Soyez les bienvenus, très chers fidèles internautes. Maintenant, sur la Libaku Kitoko, sur votre meilleure chaîne, la chaîne du moment, Miss de Miss Télévision. Merci na confiance sur bosalaka biso. Eza moko ya bino, Ezer Kaya Mr. Pop Obolingaka mingi. Merci si c'est la première fois que la vidéo na biso. On vous demande juste la moindre des choses de s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner, vous partager pe rubrique moi pe mikolo chaque vidéo to bana publier na mission na biso na chaîne na biso bolinga mingi Miss Miss Télévision. Donc tia comment ba meilleur abonné na biso, comment abonné nyonso, ba nyonso ba soutenaka biso, ba comment na bino bana koleka na se wana. Yo po olingaka biso, ozala toujours wana pona biso, komela biso kombo na yo na ba numéro ya téléphone eza affiché, tokoma pe kombo na yo. Yo tobeta lisolo par rapport ya accident oyo esalamaki na mboka na biso, esalaki mpasi de voir de belles filles, de belles nana oyo bakufaki na accident wana, esalaki biso mpasi. Bakendaki concert ya musicien na biso artiste Bina Filé, na retour na bango nde basalaki accident na boulevard ya 30 juin. Esalaki mpasi. Voilà, yo tobetaka lisolo par rapport à le phénomène qui se passe ici dans le pays, de voir comment les femmes se comportent, comportement basi bakomi komona yango nde nini. Je suis pas seul aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous une dame, c'est avec elle que nous allons essayer de parler, d'analyser tout ce qui se passe dans Kinshasa par rapport au comportement, ya comportement ya bana basi. Na osenga Montréal, na osenga pe na vérité na ngai grâce à Keze sima caméra afungola champo te bandeko nyonso bazolanda biso bamona invité na biso lelo Divine Kitoko nani kobeta masolo par rapport tout ce qui se passe. Nake pe kopesa ye mama ko maloba déjà. Bonjour. Boni. Un mot gentil na bato nyonso bazolanda. Merci na bino nyonso kolanda nga. Joyeux Noël na bino nyonso partout bozali. Tolingi bino mingi. Juste lancer na bino bosabonner très massivement na Miss de Miss TV et puis bon rater te ya nouvelle information oyo ekoya de peu de temps aussi. Voilà. Merci Divine. Oza mwana Kin, oyebi kiti ezalaka awa. Komona vidéo peut-être oyo esalisi esepelaki, omoni bandeko basi kitoko bambinga bake concert, na retour na bango basala accident oyo ebimisi makambo ebele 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 na nsima. Par rapport à image wana koloba na ngo? D'abord image epesi mpasi kotala boye bandeko basi na biso, bana basi en tout cas epesi d'abord mpasi komona basi kitoko minene bongo mpena na mois de temps kaka boye batiki vie, bakufi, bakei. Donc eza vraiment mpasi. Sikoyo bato bazobaka te bafi wana peut-être balandaki vini ya pressé, bazwa motu mwa mema bango bakelesa bango na barestaurant, yango nde na retour na bango esali basala baaccident wana. Par rapport à pressé si ya bana basi, comportement ya bana basi lelo koloba nini? Me yo moko oza mwana mwasi. Nga mpe naza mwasi, so nalobi eza peut-être que non, nazodéfendre bango wana, eza défense te. D'abord vie ya pressé te. De un, d'abord eloko tozobosana eza toyebi nanu bavie na bango te, toyebi bango te. Avant koloba likambo mpona moto, il faut oyeba aza nani, akendaki wapi, eloko nini esali asala accident wana. Moto nyonso tu te na vie osouhaite ke non, naobima bo ayebi ke place bo accident eza, akende nzela wana. Ata yo so bayebi so ke place wana baoboma bato, est ce que okende? Même pas. Oke te. Donc eza pressé te, eza moto mosusu eza sentiment na ye, aki na sentiment. Oui, ça arrive, navandi, ah, naza stressé, eya nabima nanga, nakende nanga place te. Nandimi te ke ambiance osala yango yo moko. So oza yo moko osala ambiance, ça veut dire que oza stressé, ovandi ke non, naza mposa bato te. Mais moto aza mposa asala ambiance, ambiance osala yo moko te, esengaka no ozala accompagné, ozala na bato. C'est comme ça nakovanda na ngai, nabengi na tel, yaka tokende boye. Mais non ke non, ntongo naobenga bona, oyeba te ke non, place tokende to tozongi tokufa. Ah ah, moto asweta mabe na nzela naza te. Alors bongo okoki korépondre nini na bandeko bazolaka te basacrifiaki bango, aye na liste mo ya sacrifice ndeko mo? Parce que na kati ya motuka wana tomoni babikeko mo ebimaki wana, bakombo moko ebimi na kati ya liste wana, na bafeuille mo bakoma bakombo bato wana. Il paraîtrait ke basacrifiaki bango. Par rapport nyonso wana nde tomoni baimage ya bikeko banini na kati ya motuka, okoloba nini par rapport peut-être bafille mpe oyo bakoma mpe na phénomène eloko na basugar daddy, bamoko na bato oyo bango nde bamakambo? Par rapport à tout ça, okoloba nini? Mbongo na biso eza na mpasi makasi. D'abord bacercueil wana ebimaki, soki bacercueil na bastatue wana ebimaki wana, en tout cas tomonaki yango biso nyonso. Est ce que moi je me pose la question, na nkombo wana, bafeuille wana, bakombo ya bana basi wana soki mibale wana, est ce que ezalaki na kati? Nde tozoka ezalaki. Batangaki yango, bamoni vraiment ke nkombo ya intel intel. Moi de là nakoki koloba likambo na oyo naomaîtrise te, oyo nayebi te, nakoki jamais oloba, parce que wana eza mabe na bato bazoloba ke non, balandaki boye, bakendaki, balandaki bango, alandaki frère boye mpo amenisa ye mpo alia mpo na tel eloko boye, yango basuki na place wana mpo asacrifie bango. En tout cas moi je ne pense pas. Komona mpe ke mwana mwasi, bana basi oyo babala bazokangama na ba célibataire po bakende na bango ba boîte. Non, eza peut-être que eza mabe te. Na ngai namona nango mabe te, célibataire akangama na marié eza mabe te. Na ndeko na ngai aza marié, na ndeko na ngai célibataire, na otambola neti mpo aza célibataire. Bazoba baninga, bazoba bandeko te, baninga. Mais so déjà moninga oyo bobanini d'enfance, bokoli na ye, akomi lokola ndeko no, famille eyebi tout ça, otambola na ye te. Mais Oye na bali te. bosusu na statut moko te. To na statut moko te, bien sûr, mais topartage, tozopartage baintimité na biso. Eza te que non, tellement que na bali nakoya akomi étrangère ou akomisi mopanzi na aza ndeko na nga. Peut-être que place oyo avant nakutana mobali wana, nayebi te to bato bayebi te bamama nini napasaki na ye. Donc nakoki kaka directement te korejeter ye parce que nabali, nakomi na statut mosusu. Non, il y a d'autres choses nakosala na ye, il y a d'autres choses mpe nakosala na ye susu te, mais aza ndeko na ngai, natika totikala kaka na amitié wana. Tolongwaki na phénomène ya sextape, phénomène ujana, phénomène toujours ke basi ya mboka na biso bakomi koyokisa mboka soni par rapport à ke baoso komaîtrise nzala ya famille na bango te. Bakomi kobima libanda, baolinga so bamibali oyo bakembaka te, balingi so bamibali oyo avenir te, bakomi kolinga bamibali moko oke lebuka lelo, lamba lelo. C'est-à-dire ke abimi na ye, apesi mwa 100 $, mwa 200 $, atie mwa elamba bien, atie mwa parfum bien, mpo ete bamona ye kaka, basumbaka iPhone kaka. En tout cas, moi, je ne condamne pas les filles. Nakondanaka mwasi te, nga naza mwasi, mais vie nyonso tu oyo motu na moto aoleka nango, nayebi te. Donc nakoki jamais kojuger motu que asali yango mpona eloko boye. Non, avant d'abord kojuger motu, il faut oyeba le pourquoi asali eloko wana. Baboyi bajeune garçon, balingi kaka bapapa et tout. D'abord tozonga d'abord na pays na biso moko, eza Congo. Makambo malamu eza te. Soki lelo yo oza peut-être partenaire na nga, disons oza partenaire na nga, nga mwasi na yo, tolivaka na yo, oza jeune garçon wana, elo te tosalaka te. Bolingo, c'est bien. Lelo tovivre na yo, nasengi yo boza yango te. Lobi navivre na yo, nasengi boza yango te. Lobi wana, lobi wana, ata yo moko, naza motu, naza motu na supporter, na supporter, na supporter. Futur eza bien sûr, mais futur oh naotalake motu aopesa avenir, epesa lobi. Nayebi ke non, naza baprojet to azanga yebisanga otanga te, oza ni gradué ni licencié. Avenir epesaka, alobaki Nzambe, mais na réalité de choses boye wana avenir te. Pourquoi? Mboka eza bien te. Papa oyo ntango mosusu awuti soki wapi, aye boye, aa na bana na ye, bayebi ke non, mwana oyo aza na avenir te. So nalobi boye, osala na préféré na te kuna. En tout cas, moi, je ne condamne pas. Donc soki wana na nzala, parce que mboka eza bien te, donc normal mwasi ateka nde nzoto? Non, eza koteka nzoto, koteka nzoto, koteka nzoto eza nini? Yebisa, koteka nzoto eza nini? Mami, tuna nga baréponse ya yo, natuni. Kasi nga mpe na pose question. Te pose, baboni balanda kuna. Bato baolanda biso, boyebisa biso ata na message, bokola biso banimero eza. Oyebisanga koteka nzoto elakisi nini to eza nini mpo na yo? Neti mpo na ngai, nayebi te. So navandi na motu, soit asombeli yo jus, azokenda mpe so transport, nde ateki nzoto. Bon, baoso bakende na bapoule, peut-être bapesi ye mbongo pa père moko boye, abimi na ye, sikoyo tobenga ngo nini? Oh, eza relation basali. Te, mba liboso apesi mbongo, yo opesi ye nzoto, c'est normal. Koteka nzoto yango wana kasi. Oh, sikoyo bo mbongo na esiko esali nini? Pena azwi mbongo na ye, napesi ye oyo yanga, c'est tout. Ça veut dire que ya nango normal. Non, bino biso nde ya tokomisa yango si grave. Soki ya nango normal, oki bapère moko boye aliene makambo oyo, apesi mbongo. Kasi nga azwi mbongo na ya lokwa na entreprise, otravaille mpo na motu boye, à la fin de compte bapesi yo mbongo na bafuti yo mbongo, c'est normal. Ah, ça veut dire que yango, donc même si tout ce qui se passe, c'est normal, même si wana bapère babima nango na bagene na yo, toba nango normal. Kobima na papa mokolo nga te, pardon, bo excuse nga, botenir nga vraiment rigueur te, naolobaka oyo eza vérité. Ce n'est pas que nde naloba boye yango nga nasalaka. Non, je suis une fille, naza trop entouré na basi, nayebi réalité ya mboka ndenge ezokende, nayebi réalité ke eloko boye, tout ça, tout ça. Sikoyo bafille wana oyo bakufi, parce que disons mpo tobeta lisolo yango, bafille wana bakufi, bakufi, makambo ezobima, bakendaki partout et tout ça, tout ça, en retour nde accident wana esalami. Partout mpe eza mosusu, tobeta lisolo. Donc bato bazoloba keno baza na famille ya bien et tout, bazangaka eloko te. Sikoyo toloba bango mpe bakufi, bakendaki kolanda motu moko boye mpe bapesa ye mbongo, tout ça. Livre nde ya oloba, nalobi okomona ke Stella azalaki la fille vraiment mona, la cadette de la famille, la fille la plus aimée dans la famille, ke likolo ya concert ya jour moko ya bina file, aperdre vie na ye. Parce que okomona ke te, peut-être lelo ambiance ekomi culture ya basi ya mboka na biso, ya jeune fille na biso. Okolisa, okoloba nini? Ezer, d'abord famille wana eza na pasi. Cadette azalaka mwana oyo parent amoni ke na suki awa. Bolingo oyo ezalaka na bacadette ou cadet eza bolingo oyo ezalaka na bana liboso. Donc d'abord kokufela eza elo mwa facile te. Kokufela eza eloko moko ya facile te, eza eloko moko eza esalaka mpasi. Moto avoyage te, mais akei libela, tomona ye lisusu te. Je ne pense pas, comme nayebi nabandaki liboso koloba, je ne pense pas Stella ndenge abandaki kobima, ndeko na ye ou mutu moko ayebaki azonga su te. So ayebaki atikala, angaki te, angaki te, angaka atikala, anga avanda na ndako. So ake concert, eza délire. Aza mposa na nabima ndako. Kongo eloko eza te. Na baeglise mpe bapona na yo église te. Eyaki dimanche na pokwa, dimanche église ezala wana. Bokofa aza na famille na ndako, esala nini? Papa aki ota famille wana, conseil ngo opesa. Sikoyo yo, conseil nini okopesa peut-être na famille ya Stella oyo, to liloba nini okopesa na famille ya Stella oyo baa na choc par ce net moment, baperdre vraiment mwana bango ya kitoko ya mwasi ya ndenge boye? En tout cas, nga eloko na oyebisa na famille eza kaka ke na bolingo nyonso oyo toza nango mpona bino na ndeko na biso akufi na age wana, tolanda to bolanda koyoka bato te oyo alobaki asali boye, akufaki na boye, akufaki na boye. Na mpasi oyo boza nango wana, so babi tobanda kolandela oyo alobaki asalaki boye, tokunda ye peut-être que na honneur te. Ntango mosusu makambo ekóma makambo ebele ebele, ezala en tout cas bien te na famille, na tristesse oyo biso mpe toza nango mpona bino. En tout cas, bokunda ndeko na biso kaka bien, totikala biso. Kongo elobaka nango kaka, mokili eloyaka Kongo te, mokili elobaka kaka, elobaka nango. Mais toyebi te loo nini esalaki bakufa. Tolobaki non, bazalaki sacrifié, mais ntango mosusu esengaki, ezalaki nango temps wana, ezalaki accident, bakufaki kaka na boye te. Mais ezalaki soki biso wana, soki yango mutuka wana etutaki bango, bakufi. Yebisa ngai. Mais avant tochite mpe, mwana moko mpo atokufa awa kaka likolo ya bainstrument, parce que biso toyebi ke la vie, c'est quelque chose qui est sacré, mais komona mutu akufa à cause d'un instrument qui est téléphone iPhone 11, bana mibali basangeli ye, bajeune lokola biso bana na bopikiliki, basangeli ye pour bapesi iPhone 11, de voir qu'une fille qui se sacrifie pour juste avoir un téléphone. Par rapport à tout ça, qu'est-ce que tu peux en dire? Nayebaki yango te. En tout cas, naye olakisi nga yango, naoki naki bomwasi, naoki mpasi komona moninga mwasi baosala ye bongo kaka mpona iPhone 11. Le fille, sinon d'abord nayebi te soki mwana yango ayebaki nyonso tu wana balingai basala ye ke non, si 10 personnes basala ye lomona jour moko, mampa na bana, nayebi te na baminute wana ebandaki koleka, baosala ye lomo bongo pendant par 10 personnes mpona iPhone 11. Na baparent oyo baotala na parent na na mwana neti ya mwana na yo, omoni mpena video ya bongo ya mwana o, est ce que oyoka bien? Nga kuya ya ndeko na nga te, nayebi ye te, mais namoni, nakanisi, nayoki pasi, douleur naki bomwasi mpona iPhone 11. En tout cas, mpona ye, vraiment naza contre yango. Sikoyo neti akufi bongo, sikoyo bafamille ngana basala nini? Wana déjà kei likasa oyo ekwei, tokoloko jamais toutanga na nzete, ata tokole, c'est naturel, ezonga su te. Nga oyo nakoyebisa famille na ye, baoyo batikali, soki azalaki ye moko te, aza na bandeko, bazala un peu dur na baoyo batikali, baluka façon nini oyo bakoki kose rattraper encore, éducation mpona baoyo batikali. Mais mpona oyo déjà kei, perte de esalami, akei. Si un conseil à donner à toutes les femmes congolaises par rapport à tout ce qui se passe dans les pays, oui, les pays, nous sommes un pays pauvre, oui. Est-ce que c'est vraiment normal que si nous sommes un pays pauvre, bateka nzoto, to ba la prostitution? Parce que nous, à chaque fois, tout monte au créneau juste pour le gouvernement na biso qui na kati ya Est kuna viol esila, mais autre comme komona Kinya wana on so viol te. Oyo akini eleki kutu nde wa viole basi na Est kuna, parce que awa chaque jour basi ba nabomi kutu maloba. Par rapport soki oloba nini? Ok, na basi nyonso tu, azala aza mineur, aza mwasi, azala oyo akoli déjà, soki ngai nakoki oloba eza ke koteka nzoto mpona eloko moko eza matériel, ngai naosala yango te. D'abord, na vie, faut kozalaka conscient na eloko olingi mpe na eloko oza yango mposa osala. Oke na yo, oui, kovanda, oui, c'est bien, nake boîte, nake boye terrasse, navandi na me, ouais. Là, c'est normal. Mais que normal que mosala eloko moko boye, ndeti ndeko na biso mpona eloko moko boye, nasala, basala nga boye mpona nasala nga te, nasala te. Comme conseil nyonso nakopesa bandeko basi, en tout cas, yeba nini ozosala, yeba nini ozoluka na vie. Motu nyonso aza moto obima no ete ezer place nyonso eza place ya kotia makolo te. En tout cas, na biso nyonso tu basi, tozala vraiment prudente et puis vigilante na oyo toza nango mposa kosala. Juste conseil oyo nakopesa bandeko na nga basi eza. Tu parles tellement très bien. Si les gens peuvent te contacter, besoin numéro de téléphone. Bon, voilà, ye apesa numéro de téléphone te. Bobenga ngai, nga mona gérer. Bobenga ngai, napesa numéro de téléphone. Si il y a quelques personnes qui saluent bango, je sais pas. Ah non, napesi mbote na ba bandeko na nga nyonso nalingaka mingi, la famille kitoko, et puis à mon très cher papa. Je l'aime tellement, je l'aime plus que nyonso na mokili. Moi mosusu mobali oyo bana mwasi ayebisi nga, ngai na papa ya bino, na préféré papa ya biso na libala te. Je t'aime beaucoup, papa, merci pour l'éducation et je t'aime bien. Bon, et merci à toi et à Bongo epesi. Nani? Eh, problématique. Voilà, merci, merci bandeko. C'était Ezaka ya Mr Cop oyo bolingaka mingi. Nous sommes toujours là juste pour vous donner des informations par rapport à tout ce qui se passe dans les pays. Bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. On se retrouve au prochain numéro, toujours c'est même plaisir, même ambiance, elongo na Grâce Penze na Ado Mucha.